Ba internautes, nos abonnés, quand il y a bino qui a bifla monde HD ya misala kotambola mpona kopartouye ka ba image towuti kokutana parce que ça fait des années boyokaki na banzembo, boyokaki na badédicace, mais lelo tozwi chance ya komona ye en chair et en os. Donc Abeto Center, producteur. Donc voilà, Abeto, bonjour. Oui, bonjour, bonjour. Ça va? Bonne santé. Kitoko, boni yo moko? Oui, nga ça va. Ça fait des années tomona rôle lisusu te, ezalaka nini, odisparaîtra kaka boye? Non, non, eza nanga. Eza nanga. Ozali, oza wapi? Ouais, nazalaka na Kin, Paris, Autriche. Nazalaka un peu partout. Je bouge. Ok, merci beaucoup. Dernière production osalaki na Paris ezalaki quand? Ah, nasala wana mwa kala, parce que production comme telle ezalaka mpenza so na mbongo te. Ah, ezala so ya na mbongo te, puisque tout ekoma kaka ba internet. Internet efutaka mpenza soki te mpona baproducteur. Bamusicien bakontinaka na bango toujours, puisque babanga ozwa mbongo, mais nous les producteurs, ezalaka kozela kozela wana. Par exemple, baCD ezalaka sur te. Donc nyonso wana ekufa kufa nango. Ah, ok, donc yango bomona moya kosasorti so ezalaka te. Nga kutu nayaki moto ya liboso asala usine ya duplication ya bacassette na Kisasa. Alors lere kaka bainternet eye na nini na mbuya oyo, bapareil wana ti lelo efanda kaka boye. Ah, ok. Donc omoni baactivité wana comme tel ezalaka mpenza su na mbongo te. Bambongo oyo ya production pour le moment eza kaka keno fo betisa artiste. Alors soki mpo artiste wana oponi ya bien te, omoni, alors omonaki mbongo no nyonso edindi. So obeti bamusicien mosusu bakosala bampiaka awa, alors soki okamataki mbongo no misaki yango, omoniki kolela. Donc production ekomi na barisque, risque ekomi ebele. Donc mosala moko ya beaucoup de risques. Beaucoup de risques. Alors message nini okoyesa baartiste, baartiste oyo yo osoutenir? Nayebi ke ebele bakufa, misusu baza toujours na bomoi. Message moko oyebisa bango mpe na bajeune talent oyo bazobima lelo oyo par rapport à production, collaboration na Par bango. rapport à, oui, par rapport à production, mpona bamusicien ou baartiste en général, bazalaka pressé te. So okutani na motu moko alingi oaide yo, aza producteur ou bien mécène moko alingi oaide yo, kozala lokoso te. Il faut toujours osala yango na motu wana aza mpenza, azala large. Motu wana mpenza aluka te ke azala découragé, mais ezala na mayele mpo motu wana akangama na yo mpo botravaille na longtemps. J'ai travaillé avec, par exemple, bamusicien oyo nga nalinga, nasepela na bango mingi kotravaille, bazalaki mpenza lokoso te. Nazwi neti Marie Paul. Lero abaki na baguerre na Wenge. Oui, ya makasi. Asalaki, oui. Alors nga nazalaki kota Marie Paul. Azalaki bien souple, très bien. Félix Wazekwa, Redi Amisi wana, otanga baoyo na travaille na bango bien eke na kotisa mpenza mbongo na poche. Papa Wemba. Bon, les autres vraiment basikize nga na biso, nakosani bakombo. Hein, mais oyo na travaille na bango baza ebele. Nazoloba oyo bazalaki mpenza souple, tosine na bango mpe contrat eke barespecte mpe, donc ti ti na bati et puis voilà. Alors question moko ya curiosité mpo tokabwana par rapport ya Félix Wazekwa, bato basu. Ok, merci beaucoup na temps accordé biso. Alors à part message oyo tokopesa biso par rapport à baartiste, liste ya baartiste oyo otravaille na bango, message nini okopesa bacongolais oyo bamasa na yo, bambote? Yebi kaka congolais, soki amoni mwa te, amonaka vi obwakaki nga te, vi ozalaki na Paris boye na boye. Alors message nini opesa bana Paris na bana Autriche? Nayebi ke baza kosepela bamona image ya Abeto Center. Na opesa d'abord ami na nga, toyani mpe kaka awa, me bino bomona ye te, José Mbuluku. Ya José ya baleki. Na opesa mbote na madame na nga. Mireille Okomubi ya Beto. Na opesa Dudu Kunku. Ah, mambo ya koboka bato na misala nango te. Po napesi bato nyonso mbote, oyo nyonso bayebi nga, Les grands producteurs. Ezala famille na ngai, ezala nani, bino nyonso napesi bino mbote. Voilà. Merci beaucoup.